Mutu esukaka yo obanda film be na suka oyeba osuka film te. Na tu te dis que nga na poutine ya écriture. Siko sila biso aza ne poutine ya écriture te. Sila aza nzambe ya écriture. Sila bulaki abetela Michou masolo mpo na ye amonaki nde na abetela Michou masolo boye na Esther bapesa nga conseil balinga or que balingaki ye te. Na kati ya famille moko famille na bino osundola bango okipaka bandeko na yo tokabelaka bango te. Mama te Quand tu manques du respect eh, na fila benga ye fila. Bato lokola batata na mibale mabumu etonda nyei minene so bakumisi neti Bellevue bayembeli Bellevue ndeti ya bakuka esa biso mpasi na nini? Bolokoko officiel, bonjour et bienvenue sur Bolokoko et la chaîne d'actualité, chaîne bino mimilaka bino ba nouvelles et mimilaka bino ba informations na temps réel. Abonnez-vous massivement, partagez cette vidéo, likez, commentez. Et de la façon euh, ya ko soutenir Dorcas Bolokoko Abakouk euh, Gauloise. Je vous aime, je vous adore. Voilà, Dorcas Bolokoko ya bino ye toye kosolola masolo na biso ndenge tomesana kosolola masolo ya SB ndenge tomesana kobeta lisolo ya l'impératrice suffit de mon cœur depuis les États-Unis Sila Bisalu je te salue sois béni maman en tout cas pambwama merci beaucoup na kolo nzambe oyo asali ke tokutana na bino mokolo ya lelo merci ya lebo mbuta balobi lebo mbuta motema moto moko boye le cœur de quelqu'un en tout cas je t'aime bien lebo mbuta un grand merci à Sam Coucou, le nécessaire, motema yeme coucou, et pourquoi pas encore une fois de plus à Hervé Mikaïlo Mabat, l'ingénieur. Merci à Aimé Kyungu, merci à Christian Ngoma, les déclarants depuis Matadi, un grand merci encore à Eli, Mama Eli Mbizi, Mama Chuchuta Nyota, Mama Zozona N, Mama Katina Bisomoko, Tovota yo na tina, le président de tous les Abakouk, le président Yoshua, le président de tous les Abakouk, nous t'aimons beaucoup. Voilà, c'est avec vous qu'on va parler, on va commenter, on va tout, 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 tout faire parce que le long de lelo, en tout cas, l'autre solo, la ngana bino. Cher ami Abakouk, à chaque fois, on a bino qui so bomoni biso toloba likambo moko boye to totelemela yango boya kofinga bato te et puis na comprendre que omoni surtout bato bokomantaka bolokoko na lemba chaîne na yo nasala boye na chaîne na yo yaya moi je fais mon travail si tu vois que tu n'es pas d'accord avec moi kende place oyo omoni ose sentir oza à l'aise c'est tout so omoni ke ata boloko esanta aza à l'aise te to bachaîne eza ebele ya youtube vas-y place omoni ke oza très à l'aise bato baotala à l'aise parce que ngai nde naza boye moto akopike sila ngai nakopike ye parce que on sait très bien que nga soki nalobi eloko bango moko to mutu moko ayebi ke bolokoko eloko alobeli nga ata natangi nkombo na yo te boyebaki makambo nalobeli nalobeli eyaki ke bango baofinga sila biso kotu tovanda kimia bango baofinga sila biso kotu togarda silence to bandota te ofingi sila tofingi yo tolobaki oye toye tovanda su kimia te parce que efe tovanda kimia bato baomona ondire ke tobanga bango tolemba to te tozobanga mutu te tobanga mutu te ata mokie te olobi tolobi yo ye eh, lebo mbuta mofiniko europe balobi motema mutu moko boye en tout cas moi je t'aime bien papa bisous à toi eh, ekenda bongo en tout cas les, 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 les abakouk c'est que moi je peux vous dire soki omoni ke boloko aderangeaka yo zape chaîne nanga ke na bachaîne mosusu toza ebele tolobela asila so omoni nga mpenza na derangeaka ozape nga ke place mosusu ezaka bien ootila bandeko na ngai wana mpe bavie eya mabe te eza vraiment bien sikoyo nalingi naloba boye na bandeko bolandaka botya ba j'aime bao balinga dorcas bolokoko mwasi ya vérité tya j'aime parce que a toloba nde vérité Film na biso euti kosila na kombo ya C'est trop tard, meilleur film de l'année 2023, film kitoko et oyo eza ekomami par Sila Bisalu ye moko, l'impératrice, la maman de tous les Abakouk. akomi très belle histoire, histoire oyo mutu na mutu azwi part na ye. Yango nalobaka ere toza kokoma ba film tolingaka bato ba retenir quelque chose na mitu tokomaka bafilme te bamonaka ke okomi babengaka poutine de l'écriture mais oyebi nde okoma te mutu esukaka yo obanda filme be na suka oyeba osuka filme te mais tu te dis ke ngai na poutine ya écriture sikoyo sila biso aza nde poutine ya écriture te sila aza nzambe ya écriture. Ere aza kokoma mutu to amonaka te mwa mosa akoma bien. Mutu nyonso atali film asila, mutu na mutu azwaka part na ye na kati ya film asila. Yango tolingi toloba boye. Sila aza meilleur, le meilleur de sa génération. Na niveau mama okoma mutu akokani na Sila aza te. Bino moko te eh, yo naloba soki naoloba bato babi boloko koloba mingi te, naoloba mingi te. Ndeti boye siko boyebisanga vérité. Biso tout totali c'est trop tard. Totali du début jusqu'à la fin c'est trop tard. Tomoni ndenge c'est trop tard ezali. Mutu na mutu na c'est trop tard azwi part na ye, mutu na mutu azwi leçon na ye na c'est trop tard. Ndeti nga mpenza boye nazwi mama na leçon que dans ma vie nakoki jamais ko négliger famille nanga, peu importe que Dieu m'a béni na niveau moko boye, je peux jamais négliger ma famille, nakoki jamais ko négliger peut-être mobali oyo asoutenir nga mpo nazala oyo naza. Nakoki jamais ko décevoir ye. Kozala camarade mwa mikolo oyo nayebi bisika bawuti te, soit disant tokutani na banque, nakomisi bango bapire nga, eyeli nga na moi na ye kokumisa bango, koyebisa bango, eyeli nga na butu na ye kokumisa. Tala, tout le monde mpe aza moto akobetela masolo na yo te. Mpo Sila Bulaki akobetela Michou masolo, mpo na ye amonaki nde nakobetela Michou masolo boye na Esther, bapesa nga conseil, balinga or ke balingaki ye te. Toyebaka bisika towuti mpo toyebaka place toza kokende. Sila ayebaki esika awuti te, moyen ayeba mpe place akokende eza te. Donc il faut koyeba place oyo owuti mpo oyeba place ozokende. Sila oyo akomi filme na ye abwakili mutu jeton te. Yo nde soki ose sentir ose retrouver na kati seke eza yo. Ndeti nga kote Sila ke okutana mutu babetisa mutu vina wana eza Dorcas Boloko, tout le monde ayebi nga azala bongo. Sikoyo na film oyo c'est trop tard, na comprendre que ba camarades mosusu nakuta bango na internet, ba bato na kobetisa masolo ya vie na nga te, ba bato na ko te confier na bango te, parce que nabeti boye na nsima baotonga yango bapanza nga sango, na comprendre yango, na comprendre yango. Donc yango nazwi part na nga, partie wana part na nga nazwi. Yo soki ozwi part na yo, balobi ke na kati ya famille moko, famille na bino osundola bango, okipaka bandeko na yo to okabelaka bango te, ekomi ke Sila afingi yo te, ose sentir piqué ndenge nini? Seke eza vie oyo osalaka, eza makambo oyo osalaka. Po heure bato no baoya na télévision baoyo ofinga asali film ba jeton, Sila akoki jamais kosala film na ye na niveau ya sagesse na intelligence. Sila aza nango, asalaka film ne pando finga yo. Bonjour, combien il y a combien des artistes et comédiens? Mais yo se retrouver na kati ya histoire wana ndenge nini? C'est que oyebi ke yo osalaka yango. Ti bato na yo bazoya kolobela yango, ba comprendre que non, makambo oyo eza ya mère na biso, mère na biso nde moto asala yango. Asungaka famille neti aya kosunga bato ya libanda, tomoni yango aza na mbongo, tomoni yango aza na bozwi, tomoni aza boye. Ok, ye moko ayebi qu'en soi. Parce que même Bible elobi, avant que tobongisa ndako ya ba voisins, bongisa nanu ya yo. Ya yo ozobongisa te, mais olingi obongisa ba voisins. Omvwamisa ba voisins, ya mais ya yo tika yango bizarre, osali perte. Soki on se retrouve na kati ya histoire, c'est pas dire que Sila abwakeli yo jeton. Sila akomaka film ya jeton te, mbam na olobaka bakuka ayebi yango. Même ata ba bakuka te, bato balingaka ba belle histoire. Bayebi ke Sila akomaka film ya jeton te. Sila bino akomaka film ya jeton te. Mais soki est arrivé ke na kati ya film wana, wana leçon moko retenir ya makambo wana, oh, yebi kaka Sila loba merci mams, hein? En tout cas na retenir quelque chose. C'est tout. Nazwi part na nga, c'est tout. Et puis na ba filles mosusu bazala lokola Michou, bana ba pacha mais ba baza très bien organisé na vie na bango. Mais alingana na mibali akabela bango ba mbongo. Eh, ozoliaka na bato ya libanda, linga koliaka pe na famille na yo, parce que bato ya libanda nyonso ba rejeter yo, famille na yo nde kotombola yo. Lelo babenga yo ye nani ye, la nani ye, la nani ye, mais so okwei baolokota yo te, baoseka yo, babosana ke tobengaka ye intel, tosukisaka ye intel, bakoki koya koadore yo 1000 fois, 1000 fois bakoki koya solo adoration, babosana ke tosalaka boye, tobengaka ye, toadoraka, babosana yango e baotia yango ata kati. Donc là c'est pour vous dire que soki ozwi part na yo na film, tika kotinda bato na yo balobaka Sila abwakeli yo jeton. Soki ozwi mpenza part, tina otuna bato ne balobaka Sila abwakeli ngai jeton te, Sila abwakeli yo jeton te, ozwi part na yo, c'est pour toi, c'est tout. Pourquoi venir dire que na kati ya film ba jeton Sila te? Soki ozwi part na yo, ozwa part eteya yo, ozwa leçon, c'est trop tard. Omoni esifi Sila suki keba yo bosuka bongo ozangi na place ya kolala nanga osimbo keba ye yaya, sunga famille, c'est le temps. Voilà, merci beaucoup. Nakota sikoyo na deuxième partie na ngai ya video na ngai lelo. Je crois que Richi Watumwa, il faut koyelisa yango na boye te na baattaque illustrele nga mwa video ya ndeko nayebi te. En tout cas, niveau betu ya zoba oyo okomi nango ndeko nga, deux fois ça m'étonne yaya. Moi, je t'ai connu un homme intelligent, mais tu n'es pas intelligent. Et puis, je t'avais dit, quand tu viens manquer du respect à Sila, il faut pas appeler Sila maman Sila. Benga ye Sila. Voilà, bah, tu dis que maman Sila, maman Nani, maman T. Quand tu manques du respect na Sila, benga ye Sila. Moi, si je vais appeler Bellevue, non, benga ye Bellevue. Non, ma soeur, mon angate, yango moni boza hypocrite comme Bellevue. Boza vraiment ba hypocrite kaka lokola Bellevue na bino. Comment bokomosala ba émission ke bo bakotourne lisusu na kati ya SB te, zela boboya bomona lisusu bo basala retour na ye na kati ya SB. Yaya, soki bo bakotourne na SB te, est ce que c'est à vous de nous informer? Bo bakotourne na SB te parce que bobo na Sila baweleli nini? Moi hier j'ai parlé avec Bobo Manoka na 0 heure, nazwi émission natindeli ye. Bobo abi nanga Dorcas, naobenga mwa mbalo naogangela ye. Comment eza nini yaya, ba YouTube ya bino bozanga ba actualité ou comment? Moi je parle avec Bobo. Comment tokovanda na ntongo tolamuki mutu moko ayosala émission bobo bo bakotourne lisusu na kati ya SB te, Sila aza makambo mabe, bato nyonso bakoma boya Sila bato. Donc Sila ndenge aza na mutu mabe ya makasi eza Sila. Bino kaka nde bomonaka mabe ya Sila. Therese amonaka mabe ya Sila te, Vi amonaka mabe ya Sila te, Yalule amonaka mabe ya Sila te, Omar Ikabongo bamonaka mabe ya Sila te. Mabe ya Sila eza epa na bino bato ya Bellevue, les communicateurs soi-disant de Bellevue nde bomonaka mabe ya Sila. Bino mayele te, boyebi niveau buzoba boya nango. Des fois moi eka mosanga naomona mpenza mibali mindambe boye kitoko beme bazoba na mayele libungu tulu na mutu mpenza ba zero eka mosanga makasi. Même si bo bakotourne lisusu na SB te, même si bo bakolekaka lisusu epa Sila te, parce que bino ya bino, pourquoi bino bokomi so boyambi yango makasi boye? Parce que bozalaka na besoin ya kodestabiliser SB, bozalaka na besoin ya kokweyisa Sila. Parce que bokomi oluka bino moko olie ke bato wana bango ba se décider ke on va plus tourner na kati ya SB, bino nde bokomi koya kosenga bango balongwa pembeni ya Sila baye pa Bellevue. Si Bellevue était meilleure, to Bellevue tozalaki mutu malamu, ba Therese ya oyo banga bando jouer na kati ya Bella. Bongo Bellevue, Therese ajoua su na Bella télévision te po ani? Vie ya kutu toyebi mama ya Bellevue parce que bana besoin ba vérité. Vie oyo toyebi ke mama ya Bellevue, Bellevue a grandi na ndako ya Via. Pourquoi Bellevue n'invite jamais Via na kati ya ba film na ye? Bellevue mutu malamu, Bellevue saint. Poni Bellevue invitaka Via te na kati ya film na ye? Pourquoi Bellevue invitaka Via te? Mais Sila soki invité mutu te, Sila mutu mabe. Sila so abengisi mutu na film nete, Sila mutu mabe. Est-ce que SB po ezala tokende na logique des choses, bozela non les abaku. Zala bozala namela mai. Bo excuse nga namela mai po donc moi bien. Excusez, voilà. Naoloba mingi bo comprendre. Il faut moi akisa motema. Moni na ngi afinga point sensible. Nde tovandi boye. Biso tu toyebi ke meilleure productrice, meilleure chaîne oyo eza koproduire ba belle histoire, c'est Esila Bisali. Wana ata bokita bomata, c'est Sila. Soki chaîne ya Bellevue eza kovivre mwa mokie na grâce ya Sila, parce que Sila wana Bellevue ekufa te. Vraiment azala ni wana tomona ye. Yango omoni chaîne ya Bellevue eza mwa kovivre mwa mokie na mwa mwa souffle mokie, ma logique des choses. Sila so abata minduki ya marche, abeta ba films Bellevue akoya kawa akoka su te bato oyo bato baentoure Bellevue bazanga bapesa batourne bazwa baplace te banosenga sila pardon ya télévision. Biso nde SB. SB eza miroir. Ti bazobundabundabunda baotinda bandika baleka na télévision baloba parce que SB eza miroir. Boye boyebisi biso bolobi ke Sila Bisalu abanda koyembela Bellevue liboso ya mabumu minene. Bozanaki atuka bakuki tuna no ba j'aime nabongami na suki na nga arabe ça va. Merci ya semeki na nga Priscille mwasi aleki na moto akanga nga mwa suki na nga barobe na mama yanga tokila nge esala nga mwa bien nabi boye bobi na biso ke Sila abanda koyembela Bellevue liboso ya tata mabumu minene. Problème eza te, ayembela Bellevue te mpo amatisa ye gloire te, alobi mwana moke na mopepe na ye. Sikoyo yoka elongo nayesa bino, Sila à l'époque, Sila ndima Bellevue mwana moke na mopepe na ye parce que ezalaki temps ya Bellevue. Sikoyo na tour ya Bellevue, pourquoi Bellevue azokoka koaccepte tike maintenant eza temps ya Sila? Naokende bino bien, naotuna te ya boloba kuna, est ce que naoke kotana bien Sila soki ayembela Bellevue? Oui, parce que à cette époque c'était Bellevue oyo ayi kolongola peut-être je peux dire na bacomédien basusi ya banzonzi susi ke mutu moko azwi afuta bino mbongo, alakisi mpe ke baartiste ke yo moko mpe okosala eloko na yo, ofuta bato bambongo wana. Toboyi te, tondimi osali ndako na yo, yo moko artiste obengisi baninga na artiste batya maboko, ofuta mbongo. Là c'est Bellevue, toboyi yango te, tondimi ye. Sila abandaki kopesa Bellevue oyo ezalaki ya ye, atali ke non, petite sœur na nga oyo azobrille bien, petite sœur na nga oyo aosala fierté, petite sœur na nga oyo alongoli biso souci ya banzonzing, pourquoi pas na mpe nayebisa ye bonne chance, pourquoi pas nabenga ye mwana moke na mopepe na ye na makambo na ye. Bona tour ya Bellevue, mpo nini aondima te ke yeye ofrappe ye? Choix eza clair, faut accepter. S'il a accepté Bellevue na époque na ye, pourquoi Bellevue n'arrive pas à accepter Sila na époque na ye? Bellevue ne ndima ko accepter Sila na époque na ye, po Sila andima ye, mais Bellevue akoka te. Pourquoi? Yango la question na poser bino, pourquoi Bellevue azokoka kondima Sila te ke la minute oyo miroir c'est Sila, meilleure chaîne c'est Sila? Mpo ani Bellevue akondima ye te? Allez-y comprendre. Mpo na yo olingaka yo dépasse bato lokola batata na mibale mabumu etonda nyei minene, so bakumisi neti Bellevue, bayembeli Bellevue ndeti ya bakuka esa biso mpasi na nini? Oh, ndeti ngai nalobelaki, lobi théâtre ezokufa ndenge nini mpo kabela bandeko na yo ya mibali mbongo, il faut baadore yo. Wi, faut tolobela yango. Batutu bali meme ye ye Gingombe wana libumu monene wana, tuna ye ere alekaka SB. Gingombe atika babina na kati ya SB te. Nani abeta ye? Nani afinga ye? Nani aloba na ye? SB, ce n'est pas obligatoire. Soki osala passage na yo, soki Sila oyeba nzembo, il faut kota te, eza obligatoire te, volontaire, volonté na yo. Soki omoni ke obi non, nasepeli na wana, kota okoti. Sila obligeaka mutu te. Botuna bien soki Viviane mutu informa bino yango. En tout cas Viviane oza mito. Viviane ye basentiment, Viviane ye moko asila atie nzembo ni ye telema azobina ya Sila nini? To bokosa makasi be tovandi be toyokosaka bato na télévision mpoka bobimisa mutu mabe. Yango omoni mokili esi ecomprendre ke Sila aza mutu malamu. Bato esi bacomprendre ke mutu malamu nde Sila. Yango omoni bato bakomi na bango kosoutenir Sila, bacomprendre ke mabe eza nde kote oyo. Bokolinga mibala bato kote oyo bosala kindumba kilesbienne kote oyo kuna. Sika biso lesbienne eza te, tolingaka mibali ya bato te. Yango moni bato baolinga biso mingi. SB bato baoadore yango trop. Bokokanaka te. Batata wana bayebi mibali boye minene boye, tala mabumu etonda nie evandi bu. Boadore mwa moto ndeti ya biso ndeti nini, echoke biso ndeti na nini, abakuka oyoka epike ndeti na nini. Ça nous regarde en quoi? Ete biso nani oh sila kutu ndenge aza tout le monde est obligé heure oleka fa yembela se te tout le monde n'est pas obligé motu ayebi biso makambo akosi yo chez nous baobligeaka motu te eza volontairement sala yango soki eza plaisir na yo eh yango babiloko mamoni mibali oyo bamelaka badiamba bolongolaka bambuma mibali bamelaka diamba mwana moko motu akoya komonela bino badiambere Okomona mobali moko be tala libumu me diamba etonda wana kozwa ide te azovimba na sola diamba mwana mokie azomanipule bino papa ale merci bokotika komona papa ale jamais na babetise oyo jamais me bino bosala yango eza mawa. C'est la honte pour vous. Bokodemere kaka na nsima bokokweya FB toujours likolo Nzambe. Bon séjour Sila Bisalu l'impératrice. Yoka biso ba Habacuc. Tozalaka fier na mams na biso. En tout cas, moi, je vous aime tellement. Partagez cette vidéo massivement. Likez, commentez. Boloko na bino yo bolinga nga mingi. Nga pe na linga bino mingi. Donc, eh, oyo se sentir lésé aya mbango pas se sentir lésé ta commenter na ye toblesaka motu te toyokaka koloba vérité tokoloba nga moto afingisi na kofinga ye eh. oyo oh, kokotika nanu te nakotika te oyo obwakeli sila jeton nga asanti ke jeton eza esila nga mpe naye nafingi yo c'est tout tobanga motu te on se retrouve plus tard bye bye.